Bote mingi bana mboka Congo ba ebanso balandaka 3w.mbokamboka.com nabandi to yelisusu lelo na masolo to bengaka analyse masolo oyo e kambemaka na papa mayenge oyo azali na bino na ngonga oyo na kati ya 3w.mbokamboka.com pe na kupesa na ino yambo na kota na makambo tozali na ngole lo na bandi bande komingi ba kokamwa kiti zali polele na ngambo kasi na kusolola tina ya kiti wana ndenge zali polele yambo na kota na makambo to kusolola lelo na kupesa na ino matondo mingi na ndeko oyo azali na sima kamera oyo asimba kabilili pe oyo asalaka ba montage minene na kati ya 3w.mbokamboka.com ndeko mara na libota mobimbe sika bozali losako na bino yango yo pesami na kati ya 3w.mbokamboka.com pe na kopesa losako mingi na bandeko oyo bazalaka na biso oyo balandaka biso pe oyo babengi mingi po na ko constater ete biloko to ba image ya makasi ya oyo bamisana komona na 3w.mbokamboka bazali komona yango te na mikolo oyo pe tina nango ezali pamba te tozalaki na mwa misala ebele kasi yambo na limbo la tina lini to vandisi kiti wana na ya kovanda na kiti wana na bandi biso banso tozali update ndenge balobaka na ba information ndenge na ndenge oyo euti koleka na mboka Belgique ba information oyo bana mboka Congo bazalaki na busenga pe balingaki bamona makambo mosusu na biso na bango pe bazelaki makambo mosusu bato oyo bayebaki pe bamonaki bango na mosika bazalaki na mwa position ya ko kanga makasi pamba te bayebaki soki bafungoli bana mboka Congo balingaki basala biloko moko makasi na mboka ya Belgique longo na mingi na libota nyonso ya Congo longo na mingi na bakongole oyo tozalaka éveillé pe longo na mingi na bana mboka Congo oyo bazali conscientiser makasi pona makamba mboka na bango pe balakisi na mokili mobimba ete elobi bango bato bakolanda yango pe bato bakolinga yango na banzi ete na oyo wana na kobeta yango mikoleko ya na kati ya analyse personnelle oyo esalemaka na papa mayenge kasi kiti oyo soki evandi lolenge oyo evandi na tina pamba te kiti oyo ekovanda lelo moto moko ya makasi mingi ya kosolola na biso sir moto mosusu ya makasi ya Congo yango moni tovandisi kiti oyo ye azali koya na ngonga moke ye azali kokoma na ngonga moke pe na ngonga oyo akoya nde tokoyeba kotuna ye mituna ndeko kiti na yo yango oyo esengeli ovanda sika tokotola masolo na bandi ndenge nalakaki ndeko azali na biso yeyo avandi na kati ya plateau ya 3w.mbokamboka.com ndeko oyo akosolola na biso lelo yambo nga na pese kombo na ye na banzi nazali mpenza mingi na lolenge ya pese kombo na ye te na kopesa ene na losako ye nde akoyeba komimonisa liboso ya libota ya Congo pe tokokota na ye masolo ndeko losako mingi epai na yo matondo na banzi nga nalobi losako oyo azongisi matondo elingi koloba nayebi te matondo elobi nini merci na peso yenge papa na ngai mayenge na pesi bandeko pe bazali kolanda biso yenge na bango pe losako na bango matondo mingi kasi bandeko bakolinga koyeba nani oyo azali kopesa bango bayenge bamatondo ba losako ezali nani bon matondo mingi papa na ngai mayenge masele kombo na ngai mbuta ngimbi nazali kesa ya bundu ya Congo o babengaka mingi mingi bedeka donc nazali awa na mboka ya Grande Bretagne précisément na Angleterre, na Londres. Matondo. Libota Congo, yambo ya kuvanda na yebisaki bango, nani toko yamba lelo, pe na solola ki na bango, mwa moke, yambo kote na biso na studio, ete toko yamba moto munene ya makasi mingi ya aebi mingi na makambo ya BDK, opportunite yo biso tokamati lelo, toko tuna omi tuna makasi na wetali BDK. Na mokuse BDK lingi koloba bundu ya Congo. Bundu ya Congo veut dire lingomba ya ba Congo quelque part bino na bino ba Congo lingomba na bino na ebite matondo papa na ngai mayenge omoni lokota na kati ya lokota ezali ndenge biso tolobaka mansweki bien mabomba mingi ezali katikati na lokota bundu ya Congo. D'abord, Bundu ezali ndenge tolobaka lisanga. Bundu pe koyokolakisa
kosangisa biloko mi bale bemisato sika moko. Bundu ekoki kola ki s'appelle lisusu constellation. Lisanga yaba minzoto. Bundu ekoki kola ki s'appelle lisusu syndicat. Donc bundu ezali momoko o ezali naba définition ebele. Mais définition na yango eyaka penza na oyo elandaka na sima. Liloba oyo eyaka na sima matondo. Donc tango tozali koyeba kososola lokota na biso moko te tokozala ba difficulté pe ya ko comprendre bien ya boyebi likambo tozali nango liboso na biso. Donc bundu nena lobi ezali lisanga dia Congo, Congo. Peli susu Congo elexika kateke ba Congo te. Biso tubenga ka Congo tata Nzambe tubenga ka ene Congo Kalunga. Soko okeyi paye bandeko na biso ya bangombe babenga ka tata Nzambe a Congo matondo. Donc kombo ya Congo elexi ebele na Lingala papa na ngai soki yoke kozwa mbongo batu badefa kiyo mnyongo okuluba nini na kei kokongola na ibito soko komprene bene bene na Lingala beto lobaka soki moto ake kozwa nyongo pa ya bato ni takini tango tozali nyongo matata na kei kokongola kongola Congo kuchape batu esika moko yango tokomona na mokongo ebimisi pe ba mo ebele yango na kosenga bana na Congo toyekola ba lokota na biso ya boyeboyete totanga yango na mozindo tokomprendre za science mumba oyo ko permettre pe developper mboka na mokongo tokomona mo lisusu ebimana lo kongolo arc-en-ciel. Wana yo zaiko demontre biso kaka ete bundu ya Congo za ba Congo kaka te parce que bon tuna na ngeza laki bundu ya Congo zali mpona ba Congo kasi ndenga komi ko developper ngwe zaiko la kisabiso lokola ezali ya bato banso mbuta ngimbi ngana ko tuna omi tuna ter pertinent pamba te na zaina boyebi mingi ya BDK nazali penza na boyebi ya makasi mingi kasi bandeko bazali kolanda biso bandeko lokola ba Mara bandeko lokola ba Patrick bandeko ndenge na ndenge bandeko lokola Serge Darlin bazala banda kabiso na www.mbokamboka.com bango nde bakozana bosenga pe na bandeko basusu toyebi na ino bakombo na bango te bayeba makambo mingi oyo yebi bango nde bakolinga bayeba yango tango olingo ni biso lobi bundu ya Congo elingi koloba bundu ezali lingomba Congo o demontre biso ndenge ezali na mokuse bundu ya Congo elingi koloba ni pe ezali na monoko nini bundu ya Congo ezali na kikongo o ezali monoko moko ya mboka na biso ya Congo Democratique. Bundu ya Congo na emo elingi koloba lisanga ya bana na Nzambe beli sanga ya tata Nzambe bundu ya Congo yango wana bundu ya Congo ezali structuré bundu ya Congo ezali na bakaba kambi nango ezali na moto na yango ezali na suka nango ezali na katikati na yango nani baba nani bakamba ka bundu ya Congo pamba terre na kati ya Grande Bretagne yo zali mieux placé ya ko limbora biso ba mituna mingi awa na Grande Bretagne banani bakamba ka yango pe na kati ya Afrika banani bakamba ka yango pe nakati na Europa bisika biso banani bakamba ka yango matondo bundu ya Congo na moyi na lelo na niveau ya mboka Congo pe na mokili mobimba oyo azali chef spirituel na ezali ne mwanda Ntsemi longi ya Congo matondo na kinena na mozindo na kopesa yana na yo pe tokokine malembe ya kosolola na yango na tango oyo papa na nga mayenge masile opesi biso ye nde azali mokambi na yango oyo azali kokamba bundu ya Congo na mokili mobimba ezali ye me bundu ya Congo ezali na baesika babengaka mazikwa mazikwa na pluriel na singulier zikwa esika oyo bamakesa bakende koyokolaka bonzambe na biso
Po bundula Congo tozo yango lokola beglise te. Bundula Congo ezali etelo. Tola na be malamu. Ezali etelo. Na kati na bundula Congo tozali na etelo ya bonzambe. Esengi na biso toye ba bonzambe ya bokoko na biso ya bakoko na biso ba bobiso. Nenge tozalaki na communion na tata Nzambe na bikila munaye nyoso to na kata bundu ya Kongo tozali na etelo ya mazai donc la science boyebi boyebi ndenge mukili ikelamaki pona nini pe ikelamaki pona nini biso bato tozali donc na kati na etelo ya mazai bia boyebi tokuyeba kusalela oyo nyoso ya mukili pona biso pe pona mukili pe ya misatu bundu ya Kongo ezali etelo ya luyalo ou bien politique kuna na kati bakolakisa yo moto nini na politique politique ezali na nyoso ona bosa na te kondo maréchal Mobutu c'est ce qu'on a baki ceux qui s'occupent na politique te politique ou s'occupent na yo. Donc là, dans la politique, il y a toujours la politique na kati ya mabote ezali, politique na kati même ya relation, ya moto na moto ezali, politique ezali na eloko nyoso tout. Donc politique ezali simplement à de gouverner. Biloko nyoso tangi ezali na kati ya bundu ya Congo. Ingeta biloko nyoso na tangi yango kati na bundu ya Congo tozali kobenga ngo bundu ya Congo ezali nsaku mpanzu nzinga nsaku science bonzambe religion voilà science et politique matondo religion bozali na yango etomoni ndenge bozali kosolola par exemple ma makambo mingi bozali koloba na biso bato ba kosutuka na Congo ko Congola le Congolo biloko nso lobito yoki kasi na science et loko nini par exemple si bo créer amate mwinda oyo ezali itokuti baninga basali yango kamera oyo mara simbi avec ozo biso bilili to akudi yo ko tuna mara ko bana biso teke bundi dia ko mte sala kiango nini ebo créer na science oyo bato ba ko sutuka nzoka ndi science na bango e sale loko songolo par exemple matondo papa na ko zungi sala yo pe na motuna yo yebisa nga eloko nini e la kisaka bato baza développer Nabandi awa to vandi bokolo bitune zalinga moto na moto za mosana ye biya nozali yayo. Ina kozongi sa ya no pende ngo tuni ngai. Koza la développer et la silica rate ke soko sali mwinda. O sali motuka. Koza la développer papa nanga mayenge masele zali. Façon yo okoye ba ko résoudre ba problème oyo zali na yango. Oyo lokasika ba problème ya nzala. Okomona ba koko na biso na tango na kala nzale zalaka te yango komona ke mondele tanga yo kozwa bato ou na histoire kaka resa na ba 15e siècle ame mabango na Amérique okomona ba koko na biso oya tango na ba ki robuste basa la traverser ya océan Atlantique ou biso to benga Kalunga na ba condition moko difficile muta soki ozana na njoto kolongo no te kokokate donc cela veut dire que nzala isala kite donc ba koko na boye bibo asala kina yango ba longa kinzala kasi ba koko baza batabundi ya Congo te voilà yango soki to zongi tant to lobike bundu da Congo ezale kote lo oyoyo ezale ko se baser na boye bi oya biso o to banda kina yango banda kala pe to tcha yango en valeur to ba ko résoudre pe ba problème na biso na bamboka na biso na ba foyer na biso pe na ba société na biso be ba compagnie to koloba donc na ko kende sous na mozine na koloba ke invention pona ke ne direct na question na yo na motuna na papa na nga mayenge masele ba koko na biso ba inventa ki nyon surtout oyo yo moto azlaki na yango bosa ya ko salela par exemple na ko pese lo koloko la Congo to benga be Congo oyo mama be papa akokene be na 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 bilanga na ye kubalula mabele ezaki instrument oyo ya munene
ce qui bat basan a boané été bah quoi ça la yamote. Tamundeko. Na pesi begs. Bah bilou kona sombo kona biso sotu soki natali malamo niya sokombo na muka na Congo. Matondo. Olo. Na kiko Congo la Congo. Na tatanzambe Congo. Eloko bazeko ko balo mabele Congo Congo. Congo mosusu. Matondo. O komona ke biso na culture na biso moto akopesa kombo na eloko yoza na motu ya mingi alingaka toujours apesa e kombo lokola ya tata Nzambe baba chéri na yo abengi yo papa mayenge bien yo bengi chéri na yo par exemple comme na emoseka ya kuzungisa ya ngai comme na embui ah matondo soki mama mbui ya bengi yo bengi mama mbui mama mbui ya kuzungisa pa na yo Congo. Oh. Aha. Donc esika oyo nyonso loko ya kitoko ezali biso na culture na biso tomonaka ya bo kitoko pe atata Nzambe place wana. Donc par là pe soko ke na philosophie Congo bina boyebi ya Congo yoko comprendre que nous représentons tozoko lakisa bo Nzambe na nyonso tout ezali ce qui est beau et loko nous c'est en valeur. Bonzambe zawana bonté bien beauté à tata Nzambe ya bonzambe zawana yango na tangi Congo ko Congo na lu Congo lo Congo pe tata Nzambe pe na bana na yo ya lingi apesi bango kombo ya Congo kombo na ye matondo mingi na bandi soki to vandi na poli na religion na mutangimbi ozayi boso na biso na lobaki azayi moto makasi mingi na bwanya na bandi soki bososoli bokoyoba mituna na ngai pe na biano na ngai ndenga zali koyanula yango izayi kokende pe na malamu mingi pe tozayi kosepela nango kasi mutangimbi bazayi koteya biso na mokili pe toyebi ezali bongo ete il faut faire la part des choses elingi koloba esengeli ntango nyonso kokabolaka eloko na esika na yango bundu ya Congo azayi komema na politike na religion, na science, nyonso misato mbala moko ezali mingi te. Matondo papa na ngai mayenge masele. Motuna yo tuni ezali motuna moko penza ya motu ya mingi. D'abord tangu yo zokoloba benga na telemi liboso na bino naza moto, naza na identité oyanga, naza moyindo, na uti na isika moko songolo. Na isika moko songolo tokota na confusion te eloko zoko boma biso mingi tokoti na confusion na mabina moko toyebite tokozonga na bokoko na biso kala balobaka lokota moko boye mokonzi abangaka butute kelaksini mokonzi azali na moyi me abangaka butute donc cela veut dire quoi mokonzi akoyeba kosolana na mabe pe koyeba kosolana na malamu na pesi exemple na pona mema na iloko na ningi koloba biso na bokoko na biso mokonzi ya mboka soki nzala yeye dibumu bato bazoko liate akosala nyonso tu peuple na yelia libota na yelia kanda na yelia. Mais soki to komi na butu batu na ye bakomi kobela maladi ye bisikate e uteli mokonza ko bima na butu pour ko asalani okomona mokonzi po aloba na bilima ya moyi bi bilima ya butu bi bilima ya mopepe bi bilima ya oyoyo bakoko koya komemela e solution. Donc cela veut dire quoi? Un roi, un chef azali prêt à ko résoudre ba problème ya batu na ye. Que ce soit spirituel, c'est ndo mokonzi na mboka na biso sengala na ndo. Amate batu ba kosutuka mokonza bibi na butu ba na butu. Butu sa di boko mutangimbi. Matondo. Sura na bilima. Tu ye di bilima bazali batu moko mitu ebele, bilima bazali batu oyo ko bilima. Mokonzo komo solo na bilima bestima na yango na ebite mbota monto na ngai na kolanda belingala na yo oza koloba belingalo ya makanza
Ndengo na yuki yo binu lingala beza ya bino nga pena mekananu koloba ndenge yozo koloba omuni kopo kopo izalaka na place moko besika moko yoko yuko julango pomela mai babenga keloko wanani pona sunga yo babenga kango esimbeli ya kopo esimbeli ozoko mwona na kati ya mo esimbeli, tozoko mwona simbi. Muto wa simba kayo, aza simbi na yo. Mwa kompwani papa na. Don, yangona lobati ne bandeli ba mo, tozana problemi ya lolaka, lokoto bendinga, yango zoko boma. Yangona wakati ya bundia Kongo ba zoko permette, komu nou itilizon liki Kongo, pur, poto yeba, mansue kibi mabomba mi. Nako pesa yo, nabamo, putu. Mbudangimi, nako mi treze interese, mokonza di mi na butu. Sika wana, mokonza di mi na butu, batu wazayi kubele mabumu, esengeli ye abele la, esengeli ye asolo la, nabanani, olobina bisona basimbi. Esimbelo, elingi koloba, batu basimba kabiso, bangwana basimbi. Matondo. Parla, na kogi koloba boye ndenge na bandaki koloba liboso tozo na problème ya identité tozo kozwa identité ya bato mususu be façon de voir le monde ya bango tozo ko mema yango pa na biso oyo pezali ko simba simba penza te na ni koloba boye na bokoko na biso mokonzi donc bonkumu na bonzambe ezala ki biloko mokonzi abanaye ko simba yango maboko mibale moko ko simba ngona loboko ya mobali moko pe ko simba ngona loboko ya mwasi donc cela veut dire que bonzambe na bokumu mokonzi akabulaka yango te donc cela veut dire quoi akosolola na moyi pe akoyeba kosolola na butu o comprendre papa nanga ezala ko tozali na mwasi pe tozali na mobali tozali na mabe tozali na malamu, tozali na likolo, tozali pe na se. Biso na kati na Congo, tomona ba maladi ndenge na ndenge, tomona ba Ebola, tomona maladi mosusu bima na kati na Congo, ba epidemie ya ndenge na ndenge, ba konzi na biso lokola ba papa Kazavubu, ba Lumumba, ba Maréchal Mobutu, ba Mbonde Sobaleka, ba Laurent Désiré Kabila. Babale ko bima na butu te pamba te nenge nini ba ebizisi wana esala mera biso esengele te babima pe na butu bakende ko temisa biloko wana example la ba ebaki butu te matondo nkumu nyoso tu ya africain a ko comprendre eloko yo tozali koloba yango wana et tozali susu na ete lo mususu na kata bunduli ya Congo ya mayala il y a donc le pouvoir ou bien la politique dans le baboboy que et si kayo nkumu ozali na bonzambe ozali na kibonkumu na yo par le pouvoir okoyeba ko tambusa mokele nenge longobani na bonzambe oyozana yango pe na kibonkumu oyozana yango yango na lobaki ne bandele bundia Congo ezali nsaku mpanzu nzinga donc bonzambe bokumu donc bonzambe boyebi bwanya na bokumu ou bien la religion la science et la politique ou bien le pouvoir politique matondo mingi mbutangi bitokende penza tofanda wana mingi tena banzi bilili tozai komona awa na sima na biso ndenge tovandi awa oyo tozai komona kuna ezali votre chef spirituel otobengi nemwandanteni ye tozai komona na bilili na sima na biso ndenge tozai na yo na ekran munene oyo ndeko mara matondo mingi na bamisala kitoko zai kosala na kati na ekran tozai komona ye wana nemwandanteni votre chef spirituel ne mwandanteni normalement ndenge tozali koloba awa c'est un politicien olimoli biso biloko nyonso ezali na kati ya bundi ya Congo na yete soki ezalaki piège otantaki biso po to tango tokokwe awa to kangema kasi kozala pasi po biso to kangema
pamaté na zali fouillère des informations na kati ya Congo le chef spirituel ya BDK ba pesa ye option apona ce qui politique alingi politique akende ce qui alingi religion akende apona moko ya pona ki na politique okulimbula yango ndenge ni religion ezali na stand by na ngambo itali ne mwanda tsemi matondo papa na ngai oyo elekaka na kati ya nkuku ezali yo na tata mokele mbutalanga mayenge tango yo kotaka na chambre eza oyo yebi osalaka kuna bato na libanda ba yebite yango na lobaki na ebandeli okoki kokabola moto na bonzami na ete ndenge mwana botamaka okolakisa ete kotya loboko na ye mwana na monoko na ye donc ndenge moko pe na bonzambe balakisaka yango moto te moto tango azo kobotama abotamaka pe na bonzambe na ye donc tango ye ne mwana nsemi longi ya Congo akendaka na parlement bato to bamonaka ye mais tango akendaka na ndako na ye na chambre na ye azalaka na azalaka be ye moko bien na libota na ye donc parlant nalingi koloba nini mbuta muntu na nga nakozongiselo na mwa moke mpe bandeko bazali kolanda probleme na biso na Congo ezali nini toyebi mpenza histoire ya mboka wana te pesanga mwa quelques minutes na explike yo mwa moke mfumu kimbango tonga bandaki mosala na ye 3 mois ya pamba pe 3 mois ya kokima kati ngamba Congo Brazzaville azongi kotoyo pe ba kokanga ye banda 1921 na 1951 to baboy 30 ans babane kokanga bangunza voilà ngunza oyo batindami ya tata Nzambe bwana pe koko masije mususu to lobelana no to zale kolba bazali ko kanga nani ngunza pamba te ngunza ezali makala ngunza komba moto ngunza ezali nani nani poto le kama ngunza ezali simplement bato pe bako bengo prophète bien ba batinda mia to tanzambe matondo bakanga kibango me ba le colon belge ba kuka kite nananga be papa nangai ba kuka kite kukanga moto oyo fumu kimbango ya kina yango donc bambuta moto ya er wana baba naye ko kima na zamba ko bomba na zamba ko sala oyo singelaki ko sala na kata zamba donc cela veut dire kwa bonzambe ya moto ezali pasi pona ko boma yango pouvoir mo kote na se ya moyo ekoka donc singaka bato ba ko habiter neti mboko to vane Grande Bretagne to komona bato ya bonzambe bazali mele ba siki bazali ba musulman bazali ba kre ba musulman bazali pe bato na ndenge to benga la poto ba confession ya lolenge na lolenge ezali na mboko baso ko kohabite na pouvoir en place na ba oyo bazo ko kamba ba mangomba ya ninge na ninge pe to bosa nite ba philosophie pe bele sali na mboko ba Freemason ba ezebele pe bazo existe ensemble pour le bien-être ya mboka oyo donc bundu ya Congo na Afrique précisément na mboka na biso Congo ezali na makambo ebele ya komema ya mozindo positif na kati ya mabele na biso donc ezali na makambo poze etelo ezakaka juste bato bazali kokamba mboka bayeba kotya yango na esika esongoli donc na motuna oyo otunaki ngai donc bato moto akokende na ndako na ye akosambela tata Nzambe akosala oyo ndenge alingi bi akozala na contacte pe na ye moko mpo balobi mpe kosambela eza pe yo moto omiyeba yo moko ozala na contacte na yo moko mpe contact na bikelamu mosusu ozala contact na baninga yo mpe bato matondo mingi soki tolandi lisusu longi ya Congo il s'appelle Longi ya Congo ne Makandala le grand maître de la sagesse Congo et le versement du cœur de l'Afrique ça ye moko moto ami monisaka bongo libosa bato nzokande na mobuko to kama libwa tukumi balena moko to pe 1921
il y a eu aussi un Longyampongo au nom de Kimbangu Yotangiango. Longyampongo est un titre honorifique au épais Makana Batomoko ya makasi mingi ya molimo. Longyampongo va bien avec Kimbangu et les lombes nous retrouvons liboso ya motomosu suyel yeta bibengi Longyampongo. Yo ko expliquer ngo ndenge ni bazali ba to moko ezali musala moko ezali continuité ya musala ya moninga to o ya langi moninga to ezali boni libota ya Kongo lingi penza eyeba ki ye ne mwanda mtseni amba tete koti na ye to zai komone na bilili kasi yo lingola biso ye ki ye ne mwanda mtseni motalo baka na parlema atia kama ina mono kote matondo papa na ngai mayenge masele. Yo moko pe opesi ya no na connaissance na moni pe na mozindo ya connaissance na yo zanye na yango na tine tali makambo ya bundu ya Congo. Longyampongo ezali titre ndenge yo lobi yango okomona ndenge ezaleli matondo yango okomona na tango na kala tozonga bena na royaume du Congo okomona mokonzi na mboka roi d'autres barois mais ou bien totela bentinu bazoko benge mani Congo kobosa na te oyo avandaki na soyo baba benge mani soyo donc longi d'abord tout le bana toujours qu'on appelle le côte moana longi la kisi molakisi mais molakisi yango azaka molakisi apamba pamba te azali molakisi ya Congo. Ndenge toyoko laki liboso mo ya Congo ezali nini mo ya tatanza mbe pe mo lakisi oyo ya bonzambe pe Longyampongo. Donc ndenge lalobi na tine tali roi omona roi komona ye mani Congo mais tozapeli susu o babenga mani vata ndenge mo longi tozapena longi mususu ase be long mais ne mwana nsemi pour le moment yenda za Longyampongo oyo ezali le grand maître bien le grand maître ya sagesse Congo. Même titre que Fumo Kimbangu. Matondo, même titre Yangwana. Donc, Longyampongo est obligé de sa titre, et le titre Oyo Kendaka, continuellement. Et ça, c'est que Kendaka des pères en fils, tete. Et Kendaka n'est pas là. Et Kendaka, tango obus, tu es Mwanda Velela. Mwanda Velela, tango aponiyo, oko sala musala wana. Tango musala no yoko sila, ngunga no yoko sila, moto mosu super akoya, a continuer na fonction ba fonction wana ya ne Longyampongo ba Longyampongo presque ba zeko makala na Congo central e bongo Longyampongo ne kwatera zalite na bandundu zalite e na ba Kasai les autres congolais ya ba region no sona tangi bango pe ba koloba ah bongo nzambe boni yorobi ezaka le père en fils cité ezaka moto mosusu kasi ezaka kaka ba to region moko to ezali boni. C'est des pères en fils, c'était pour les Nicaragues, les régions. Les régions sont soudées. Matondo, papa, je suis venu à la maison, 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 je suis venu à République du Congo, Congo démocratique, na Zaïre, les autres zones de la République démocratique du Zaïre, du Congo, Matondo. Superficie, là, on est 2, 3, 4, 5. Donc, 2 345 000 km². Alors, maintenant, on est dans la zone de Congo, dans la totale, les Zaïre, on est superficie, on va estimer à peu près superficie à Congo, dans la totale, les Zaïre, à peu près plus de 8 millions de km². Oui. Matondo. Congolais, Matondo. Na eza ba preuve scientifique ezali tango tozolo ba. Yana kata bundia Congo boye bezali. Congo dan totila à l'époque. Landa bi papa nanga bandeko bazoko landa. Ezala ki divisé na 5 parties. Tozay on a nord nango ba bengi Congo da Luambo, Luango. Actuellement ba benga Gabon. Gabon ti matiti na Cameroun. Tozali na Congo babengi Congo dia Mulaza be Congo dan Kwimba Bandundu ti Ekei. Toza o babengi na Congo dia Mpangala be Congo dia Mpangala pe yo zala divisé na ba parti mibale babengi Congo dia Mbamba na Congo dia Bangu. Mais toza na Congo moko na 4. Kasi mo Congo central e Uta. Congo dia 4. Normalement comment on ngazali ka Congo.
Kakongo. Kakongo zali étoile de terre. Matondo. Et toko makuna zali kaka. Mabenga ngo Kakongo. Alors, comme essayer de sortir map wana, map carte, vous allez remarquer que Kakongo est là qui na frontière na Congo de Luango. Pour Kakongo et kendaki banana Luanda, Angola. Tina Nzinzi, Nzinzi, ou babengi le pointe noire. Au moment là. Comment pointe noire Nzinzi? Matondo. Au remarqué, ou babengi Congo de Pangala, ou divisé en deux parties, Congo de Pangala, donc Congo de Mbamba, la Congo de. Congo de Pangala, les années. Yangwana, les lots, au moins, na sud, nous Angola, Tina Mibi, Tina Ovango. Vango ini parti ya Botswana. Nyoso tu ezali mabele ya Congo ya Ntotila. Ntotila pe lisusu ya ko panzana. Nto elaksi muto source. Donc yango na bagita lokota ezala manga mabele pe ya ko eba mokonzi pe babo benge Ntotila. Le roi. Kombo ya mboka pe Congo ya Ntotila mokonzi pe babo benge Ntotila. Donc, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps pour expliquer mon mot pour comprendre que tu as ma confusion. Mais et na mutuna on a pas expliqué yango wana tango place mo Congo dia kati et où tu ko bima parce que Kakongo ezali na kati au moment yango so na expliquer et touti bamboka o nyoso na Congo dia Kwimba Congo dia Luango Congo dia Mpangala et bango nyoso te seul contraire seul Congo o ekangama kina yango ezali Congo dia kati donc Congo dia Kakongo Kakongo yango babenga Congo dia kati alors elaka esalamaki que longi akouta na Congo dia kati na Kakongo yango wana elaka esalamaki yango pe otuni ah pourquoi Kakongo pe wana pe comme sous matière mususu kanga ke komo ezeli pe bende ngwana ba pe siango po komo ya Kakongo po ezeli na kati ya ba Congo nyonso to même ba lobite ke kaka longi akouta na kako na Congo ya kati te ba longi pe ba ko ko bima na bango na ba Congo mususu mais osko ba bi ko longia Congo makana Congo ya kati Congo ya kati comprendre bande ko bakuboya to bakundi mamingi bazali bakoloba ah biso to lingi religion to boya ka religion mosusu lobi to kende kaka te na bamboka mosusu bandeko bongo to komi na religion ya biso moko sengeli kaka mukunzi abi makaka na kati ya Congo ya kati ki veut dire Congo central actuellement Congo central et coupé sa bande ko pasite ndeko mutangindi masolo e kozala makasi mingi soki to vandi to koki ko boma penza ngonga kamisato kasi ndeko mara zaiko sala biso sine na sima totala kangonga toki manalo mbango toko benga yo liso support koto na mwaba mayini tuna mususu mituna mingi toko tuna yo penze kozala okamateneno ekomelo bik pe na tablo okutange la biso olakisa biso pamba te ba Congo dia kati Congo dia Kwimba Congo dia Mbamba esutu kisi biso pe biso to yebi to zaina 2,345,000 km², biso kande zali 8 million. To bungisa combien de millions que les Congolais, les loba kusutuka. Matondo. To bungisa ebele. Longi en Congo, votre chef spirituel, azali na kati ya politique. Na mokuse na lombango mwa mingi. Yebisa biso naino, ndenge nini asalaka vi na ye ya politique na vi na ye ya religion. Amateyoza y moto yoza y na maîtrise ya bundi ya Congo maîtrise ya makambo ya BDK okoki oyeba ndenge chef spirituel wazeko kababino azeko kabola entre politique pe na religion na ye azeko memangono son dira moko kasi tango nina kenda kawa tango nina sala kawa ndenge azeko koma kokende na ngolo son bae pe azeko na maîtrise na yango makasi pe azeko kende mala moto boni. Matondo, avant nazung sa motuna na yo na kolinga na beta sete na oyo mekaka makima moke kolobama awawa. Na kozoa exemple ya nzoto ya moto. Nzoto ya moto sana biteni ebele. Biteni ne teni ezali na mosala na yango. Loboko kokoloba teke lokolanga na simbaka biteni nyoso to ya nzoto
bolimbisi nazali très important ko le kamoto bien ko le kamakolote donc eteni neteni na nzoto zali na musika na musala na ngonga na kozo exemple neti ya mboka na biso République démocratique du Congo. Vous allez remarquer ezana ba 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 kota e bele bele na kozo ba exemple ko la bangala bangala na armée baza matata donc soki ba konjambo ka ba koyé ba ko utiliser moi ekolo moko bo pona ko sala musala moko songolo je crois bien que ça la pone intérêt ya mboka mobimba voilà niki loboko na pese exemple lokola ko ba teke na za jalo na loboko na bitu soko zola na ngai donc loko ne loko na nzoto ya moto eteni ne teni za na musala na yango ndenge na lobaki Kongo ya kati soki ba ngunza pe pasoko bima mwa mingi kuna ezali po ilaka moko esanga esalamaki pona ko mema eloko moko bona mokele Afrika. Mina kobeta lisusu sete mboka mboka Gengues na malinga ko mpo elengi se pouvoir affronter donc il y a tout de l'Afrique au tout dire awa le netinga donc na nombeta tout na komia wa donc parce que si on kinezate et tu yara pa ya ko zawa pio boli mana eto ngese bango na ngabo tu mo bimba bobo lokola ngunge ko tungi bona to sala chemel godé en tout cas il reconnaît ses alliés hein. Je ma soko ya okuta ba DVD okuta ba nyoso lukaka ba théâtre ba kayabu ba desu ba kim bajik en tout cas na éviter le nini yo lukaka o mona te si sama ya maye balé bongo na boy na suko na maboko lokola pose pirate mirage porsa Charlie Makombi okasi motema nanga na ba provision d'amour. Okundi bolingo nanga na cimetere ya motema na yo elikia esilinga lokola Maria mokumbisango ya liwa ya Lazare na matoyi ya Yesu Masia juse katanga negro omoni zulizule mate osoka bedosi na mbongo oye awa fesi ezala kapem na konta kapem. Si nous avons les mêmes jours, il y a un tongo donc dans midi déjà. Après une heure du temps, il y a un tongo. Ah, tout ce qui est escroqué, il y a un congolais, il y a un déjà, il y a un escroqué, il y a un. Nakobeta lisusu sete po na koyebisa bandeko na biso ezali boboye ndenge papa nanga akamaki ya 2,345,000 donc 2,345,000 km² na okomati na 8,000,000 donc yango wana ndima na nsema alobaka ton le ver silencieux du cœur de l'Afrique donc mosala ezali fo Afrique centrale mobimba ezonga ndenge ezalaki banda na ebandele. Vous croyez que ils allaient travailler pendant les lobbies. Mon matin de mon déconnant na motuna et singaka obanda. Ce que yo kokokate ba no papa na nga mayenge ba ko ya ko continuer. Allemagne yango exacte a bokabani après deuxième guerre mondiale ya ko sangane sika moko. Donc faut ko banda quelque part pona ce que yo kokokate bana na yo ba koko na yo ba ko ya ko continuer musala o papa mayenga bandaki meza la kama wa mingi na muto ya bandaka ko sale lokote za la peta ma wa mingi donc fuku banda quelque part au tiki il y aura des gens o ba ko ya ko continuer yango il faut toujours commencer quelque part
Matondo mingi mbutangimbi na bandi ilibota Congo elandio pe bande ko mingi oyo ba kolanda biso na kati ya 3xw.mbokamboka.com ba kozana sengo mingi ya oyoka biano oyo pesi na biso na pokwa ya lelo kasi tokulengela masolo mbala ya sima poto koto no na bozindo mingi to yeba ba création mosusu ba ninga ba religion mosusu ze ko sala pe ndule na yango ba biloko na bango na tokuluka to yeba la nyiso ekoya soki bino pe bozaina na biloko lolengi wana soki bino pe bozala kanango bokolingo la biso kasi yango tokende na suka ya masolo pe tokumi ko kende na suka ya masolo tokuluka nayo to yeba moi moqué drapeau et à BDK y a Bundi da Congo actuel drapeau ya BDK na bandi tout mon encore na document na bino drapeau wa nezali emblème ya bato ya Israël bino bozé goti yango na religion ils aiment comment ils savent matondo avana kini na ozung samotuna na yona ko profiter na occasion pona le baké bande ko basé ko na tabiso précisément au basé na Grande Bretagne pe ba maké sa nyon surtout à travers le monde. Ce qui vous a des passages à Namokili, à Grande-Bretagne, vous allez na Zikwa, Awawa, Zikwa, Diamfumu Kimbangu, et allez Kokama Maipai Nangai, na bandi bande comme sous, vous allez na Bangwe Longo, vous allez précisément na Wafam Store, et allez na numéro 61, Upland, une Wafam Store na E17. Donc, vous allez wana, ce qui vous allez vous contacter, biso allez même na email na izali zikwa dia fumukimbangu @hotmail.co.uk zikwa dia fumukimbangu @hotmail.co.uk donc tout ça précisément à la Grande Bretagne tout ça en la mukola dimanche de 13h30 à 16h donc ils en a Wafam Store pas loin il y a station à métro, il y a Black Horse Road. Donc, vous allez précisément off Black Horse Lane. Donc, vous êtes invité. Vous allez vous inviter à la Lembi, à la Vanina Bandaku, à la Zapine Sigaya Kokendete, à la Kosanga Nabiso. Comment vous allez vous inviter à la Mbo? Vous allez vous inviter à la Mbo. Vous allez vous inviter à la Mbo. Vous allez vous inviter à la Mbo. Vous allez vous bon, vous avez dit que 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 chana to sale dingi papa mangongi la baka bwana le corona mesa soko ke na Israël pyramide des athées oh pyramide nous voyons les triangles où ils allaient na quatre côtés quatre facettes trois non triangle ils ont la quatre ils ont la base ya carré mbuta muntu nanga pyramide ils ont la base ya carré et ils ont na quatre côtés. Alors, tout le monde a un triangle qui est en Afrique. Alors, ce triangle est Afrika. Alors, ce triangle est tout le pyramide est en Afrique. Dans Israël, il y a une pyramide des athées. Bon, on a un inspiré dans le triangle. Il y a Israël ou bien Bissot. Nous avons un peu de temps à Bissot, il y a un peu de temps à Soudan. La pyramide des athées. Bon, Soudan coup des la frontière dans ma belle Congo. Donc banane baye baye triangle liboso, bango ou bien biso. Donc bande ko bozana boso soli, maye les alikoyo na mesa. Tant bozana boanya moto mosusa ko kokosa binote. Donc emblème ou abundia Congo ezana signification nango, ezon ko représenter simplement tata nzambe ya boye binaye. Donc na boye binaye se manifester comme nembumba tata nzambe na bo Konzinaye, a se manifestare loko la Nempungu, tata nzambe, na bon nzambe na ye, na bolingo na ye, pardon, a se presenta ke loko la Ne Kongo Kalunga. Alors, yango le... Taki na ba, ndeko Mutangimbi, batu mingi ba wosutu kama kamboze koloba, a se presenta ke loko la Nempungu, Nembumba, Neboye, akitaki bongo, yango moni...
kotika biso na makambo mingi na moto te tokubenga yo mikoleko ya tokutola mwa muzindo wana pambate muzindo wana ezali très nécessaire na biso toyeba yango pe ezali très nécessaire ya biso tomeka kozala na yango motuna ya suka yango tokende penda na suka na lingaki na yeba na eno na kati ya BDK Bundu ya Congo moto nyonso asambelaka na kati ya BDK na kati ya Bundu ya Congo azali pe sensé azala na politique ya Bundu ya Congo. Bon, tozana liberté, hein, mutu nutoza libre d'abord. Tango yo na BDK ou ni ko ikola bo bonzambe. D'abord, c'est ça le problème mutu no tuni mbuta mutu nanga za très important. Tango ne manse mazoko lo ba longia Congo, longi élection enseignant. Enseignant à politique, il peut enseigner à bonzambe. Mutu mutu nanga tango yo ye na eko etelo, yo ke tanga par exemple to lo ba na campus na biso Louvagnum. Dans l'université de Kinshasa, au lieu de connaître au Kenya pour faire par exemple médecine, est-ce que bien sûr ça la maman aime, maman souvent ça la clinique kinoise, maman souvent ça la Ngalema, maman souvent au Kenya na Songolo pour subir polyclinique na est privé, mais boyé bu au lieu zikuna au mimi ango, au tiers ango implication place yo qui ko ko évoluer, donc boyé bu à solo, donc ceux qui ba kambi amboka na biso ba sololi ba yekoli e pa ya papa na biso ne mwana nsemi toza na chance ko za na mutu lokola o tata wana za na boyebi donc ce que to yekoli e pa na ye mutu muntu na nga oké na boyebi ono zi ngo pa na ye oko ko evoluer ata na PPRD na boyebi wana te romboko e kobonga tangi wana e pesi biso ki biate o zui boyebi ko ta kongo mingi ko boya ngo eh papa ko iko okoki ko se developper na apareko na IDP se na BD na BDN bande ko mingi ba ko sutuka ba ta BD ka pe batanga ka na ko singa batu o bazoko ba evoluer na pareko pardon na PPRD ba ye ko le pa ane mwana nsemi pe ozala ma ba aza elo ko pe a mutu ya ko me malamboka aza pe malamboka d'abord PPRD za parti za lamboka ni na tuna nani ande ko to zonga na mutu na kuna to kokoto mo mokena matondo biso mo kilo kasi tolinga ki kakato meka koyeba e upesi biso ya no kitoko moto akende koyekola kasi akoki ko kende ko evoluer sika mosusu e ya noana penza ezali ya no motabwanya ezali ya no ya moto ya mayele mingi mutangimbi tokomi na suka ya masoro na biso matondo mingi ndengo vandaki na kati ya emission o ikambema kana papa mayenge ndenge na nakake na bana mboka Kongo tokobenge yomba la sima poto koto na bozindo kasi maloba na ya suka ya suka te po suka ezali na note maloba nini okoyebisa libota Kongo oyo elandi yo oyo ete matoi na maloba na yo pe nini okosenge na bango balanda na mikolo ezali kuna matondo. Merci mingi papa na ngai mayenge na opportunité na okazio opesi biso na temps opesi biso foto zongo sapela matondo biso na kata Bundu ya Kongo balobaka yandi usendanga muntu muntu bonso mavanga mani yende apambolaka be azongisaka muntu selon bisaleli na ye papa ozokosala mingi na nzela ya media papa na yebio lelote na yebio banda na radio lobiko osali mingi vraiment pour zoko continuer kosala mingi lelo na moni osusu katikati na mboka mboka donc papa na zongisi matondo mingi pae na yo eloko na nikolo baboye na okazo oyoyo zikwa ya mfumugi mbango tobimisi CD. Donc CD ezali na 7 chansons na kati ndule minkunga ya Bundu ya Congo ezali na 7 chansons na kati bato balingi baye ba mwa muke ba kota na Facebook ya Zikwa Kimbangu ezali wana donc pochette ezali wana na emiso to kosala mbala sima to ko présenter CD yango na ba ndeko na biso mindule ezali 7 chansons na kati donc ezali minkunga ya kitoko to interpréter yango selon biso ninge toujours ko monde la makambo yango donc na kosenga bandeko ba koyoka yango ba yoka ngo pena na litoi na kimia e betami na kikongo mais soko yebi kikongo te mbuta muntu na ngabe ya na ngai ituna muto ayebi mwa kikongo a expliquer yo po ezala makambo style betami na lolenge na yango faut oyoka yango na litoi penza ya muto azali na connaissance bien connaisseur ya mindule donc na kosenga bandeko bozala boyamba yango
na motema na bino mobimba. Donc papa mayenge na okaza opesa ngai na ko profiter na présenter CD yango na miso ya bana na Congo. Matondo. Matondo mingi na libota nyosa Congo oyelanda kibiso matondo mingi na ndeko mara oyazalaki na sima kamera matondo mingi na libota nyosa Congo oyo bazalaka na biso na www.mbokamboka.com. Tokomi na suka basolo na biso na ngonga oyo kikaete nzakomba nzoni Mungu Baba. Tatanzambe ya Kongo, vile mungu. Kongo Kalunga, a Kongo. O Kongo, o ma Kongo. Iya la Kongo, memu wanza Kongo. Ye wana. Yende azala labino, pe aeba kubate labino. Ndeto kutani, pe toyokani bisusu, mbala sima. Matondo, bye bye. Mboka, mboka.